kaka intercession na biso na kati na disposer tana lusu na kati na pokwa na lelo na kati na ndako na bisika ozali tikete loboko na Nzambe gloire na Nzambe faveur na Nzambe kembo na Nzambe talisa masusu na kati na ndako na yo pekati na bana na yo. Bien-aimé dans le Seigneur, Bible éternel qui nous protégea. Les amis bobele Nzambe tazali ko batela biso bien-aimé. Les amis bobele Nzambe tazali ko bomba yo bien-aimé. Les amis bobele mosalo zali na yango bien-aimé zali Nzambe de apesio bien-aimé. Na kati na moment oyo papa maman bisika oyo zali même na kati na ndako na yo bien-aimé kende ko disposer ta oyo. Ta oyo zali moment oyo Nzambe apesa yo chaque samedi tokuta na kapona moment na biso intercession. Kende ko disposer ta na yo bien-aimé soko zalaki na préoccupation moko songolo pakala kende ko tia mona na pembeni okozonga na yango sima na kati na moment oyo toke ko pesa d'abord liboso Nzambe première place na kati na ba vie na biso. Nzambe bien-aimé protéger semaine mobimba. Nzambe bien-aimé abato na moto ko tambusaki. Nzambe bien-aimé azali ko bongela bito ko azali ko mona te. Nzambe bien-aimé apesio libala soko za libala bien-aimé na kati na ndako na libala ezali bobele te Nzambe asali ngulu soko zali ko bota bana bien-aimé ezali bobele te Nzambe asali ngulu bien-aimé. Nzambe azali ko bomba yo azali ko bomba libota na yo bien-aimé bisika ozali toke ko pesa Nzambe makomo na lokomo. Nzambe azali ko bongela biso Nzambe azali ko protéger biso Nzambe azali ko batela biso bisika ozali topesa Nzambe makomo na lokomo na kombo na Yesu Masia to bonili bongo. Yahweh papa nazali so reconnaissant na pourquoi na lelo Yahweh nkolo na monité oya batela kalokola yo Yahweh nkolo na monité oya bomba kalokola yo papa nazali reconnaissant na kati na pourquoi na lelo na ndenge papa osali ngai grâce alléluia Yahweh nkolo père de gloire o sélectionné ngai parmi les gens na kati na moko na lelo Yesu nkolo ni na bien pour naza na pema ezalaki na makasi na ngai te ezalaki na nguya na ngai te kasi papa yo sali ngai ngodu kasi papa yo sali ngai bolamu tutu na kati na moko na lelo soki naza na pema Yahweh soki nazali père de gloire na o nazali na yango nkolo euti bobele pai na yo Yesu nkolo papa ni naza na euti pai na yo te Yesu naza na yango Yahweh euti bobele pai na yo mosala naza na yango papa euti bobele pai na yo ndako naza na yango Yahweh o nazali na yango na moma oyo euti bobele pai na yo papa na yango nazali reconnaissant soupe de vie naza na yango euti bobele pai na yo papa naza kopesa bakomona lokumu nazopambola kibonzambe na yo nazali kopambola mone na yo na kati na pokwa na lelo Yahweh nazali reconnaissant mosala naza na yango Yahweh euti bobele epai na yo soki naza kokumba mutu bakati na mbongo ezali bobele Yahweh yo mbengi alleluya papa nazali reconnaissant na pokwa na lelo nazopambola yo na pokwa na lelo nazonetola kibonzambe na yo ndeko na ngai bisika ozali pesa Nzambe bakomona lokumu Nzambe ozali kobomba yo waza kobomba libota na yo wazali kobutela bitumbo ozali komona te Nzambe ozali kobatela yo azali kobatela ndako na yo bien-aimé pesa Nzambe bakomona lokumu bisika yo ozali na kati na ndako na yo Yahweh nkolo papa nazali reconnaissant na pokwa na lelo na nyonso na kosala kati na bongo na nga Yahweh nazonetola yo Yahweh nazosanjola yo Yahweh nazopambola yo na monito ya kokani na yo na monito ya batelaka lokola yo na monito aza malamu lokola yo na yango naza reconnaissant na pokwa na yo kumbama na yo Nzambe na lola netolama na yo kati na pokwa na yo yo bengami le commencement et le dernier yo bengami l'alpha et l'oméga yo bengami le redoutable yo bengami le sondable yo bengami le changeable alléluia likolo simba no wele pai na yo nani oya kokani na yo na monito ya kokani na yo kati na pokwa na yo papa nazopambola kibonzambe na yo nazopambola mone na yo nazali koleve kombo na yo kati na pokwa na yo kombo eleki bakombo nyonso eza mobele kombo na Yesu Masia kumbama na yo na pokwa na yo netolama na yo na pokwa na yo nazosanjola mobele kombo na yo nazopambola yo kati na pokwa na yo ozali nyonso mpona nga ozali nyonso mpona bandeko na nga Yesu nkolo papa nazali reconnaissant kumbama na yo netolama na yo sanjolama na yo pambolama na yo alléluia na souffle de vie na bitumbo ozali kobongelaka ezala ya butu ezala ya boyi na ndenge ozali koprotege nga nazali reconnaissant na pokwa na lelo Yahweh kumbama Yahweh netolama Yahweh sanjolama nani oyo akokani na yo nani oyo abatelaka lokola yo nani oyo aza malamu lokola yo nani oyo atonda bolingo lokola yo Yahweh namoni te kati na pokwa na lelo na yango nazopambola yo na yango nazonetola yo na yango nazosanjola yo na yango nazakoleve kibonzambe na yo leve kati na alléluia jour et nuit papa et tout ce que tu es seul alléluia papa remercie dans ton trône remercie dans ce monde remercie éternellement nazonetola yo nazosangela
na yo nazo kwambola yo nazabwele vetubanzambela yo yesu kolo kumbama yesu kolo netulama yesu kolo sanjolama yesu kolo kwambolama na monuto yako kani na yo oya salaka lokola yo oya zamalamu lokola yo oya zabolito lokola yo oya bombaka lokola yo oya batelaka lokola yo oya salaka lokoko salate oya salaka bakoko salate papa na zamu lokola sa kwambolama na yo yawe lokola mana yo yawe sanjolama na yo yawe kwambolama na yo yawe nakati na pokwa na yo nazakolo wa merci pona malume na yo kati na bomo na nga nazakolo wa merci pona kavema yo kati na bomo na nga semeni wa bumba yawe nasala kimo salam weke batela kinga semeni wa bumba yawe katafuta kuna na nima kimo kikamu wesa na mwenye maweko ya batu weke proto na mamu Ozole ngona wa danger, ozole ngona wa kamakasi, ozole ngona wa difficulté, nakati na wanzalanga, nakati na ndakunanga, nazani ya konesam, ozo batela bandekolanga, ozo batela nyokalanga, kumba mana yokati na pokwa na yo, yetela mana yokati na pokwa na yo, yawe sanjo lama, namoni kwa kwenye yo, namoni kwa salanga lokola yo, namoni kwa zamalamu lokola yo, Yesu kolo papa, alobi merci, pona molamu na yo, pona favia na yo, pona bonte na yo papa, nazani lokola nakati na pokwa na yo yote na Mungu na toka na yo na pokwa na Yesu Masia mama na yo na pokwa na yo yote na mara yo na pokwa na yo sanjo na mara yo na pokwa na yo pokwa za ndio kwa sababu mara na pokwa na Yesu Masia. Oui, à solo bien-aimé nakati na mama obisika ozali papa mama yoji yo ozali kolanda biso bien aimé moko na moko soki na kosenga protection na nzambe likolo na vie na ye bisika ozali papa mama meme na kati na ndako na yo senga protection na nzambe likolo na vie na yo senga protection na nzambe likolo na mobali na yo likolo na bana na yo na kati na ndako na yo bien aimé kende kosenga te nzambe abomba yo nzambe aprotéger yo quel que soit bitumba ya banguna quel que soit projet no somoni satana akoki kokana mpona kobongisa mpona mwasi na yo pona bana na yo pona ndako na yo kende kosenga te nzambe na lola aleka na kobatela yo abatela ndako na yo abomba libota na yo na kombo na Yesu Masia tobondeli bongo yawe papa na kati na pokwa na yo naza kosenga bobele protection divine Yesu kolo papa yawe soki obatela te yawe soki obomida te nani musako obomba ngai nani musako obatela ngai yawe naza na kosenga na yo papa abatela bongo na ngai yawe batela mosala na ngai yawe batela ndako na ngai yawe batela mutuka na ngai Yesu kolo papa naza na kosenga na yo nasengi protection na yo nakati na ndako na ngai nakati na mosala na ngai nakati na maproje na ngai naza na kosenga na yo yawe nakati na pokwa na yo yende batela ndako na ngai yende batela mosala na ngai yende batela bandeko na ngai quel que soit projet ya mongula quel que soit projet ya ennemi Yesu kolo papa naza na kosenga na protection na yo naza na kosenga na protection na yo protection na yo protection divina yo likolo na yawe likolo na ndako na yawe likolo na maproje na yawe papa soki obateli te yawe soki obomite nani musako obomba nani musako protéger naza na kosenga na yo papa yende bomba ndako na ngai yende batela mosala na ngai yende batela nyonso ya ngai na kati na mboka oyo quelque soit baproje ya monguna quelque soit baproje ya ennemi nyonso bazokana nyonso bazobongisa mpona vi na ngai mpona ndako na ngai bisika nyonso ya kotambola yawe naza na kosenga na yo yende batela vi na ngai yende batela banzela na ngai Yesu kolo papa soko batelinga te soko bolinga te soko boprojenga te yawe nani musoko bomba ngai na kati na mboka oyo nani musoko batela ngai nakati na mboka oyo nazala mosusu yawe oyo kobatela bomba na ngai nazala mosusu yawe oyo kobomba vi na ngai nasengi bobele Yesu nasengi bobele Yesu yende bobatela malamu yende bobomelo malamu yende kimelo malamu zala nzambe oyo kobatela vi na ngai zala nzambe oyo kobatela nyonso ya ngai zala nzambe oyo kobatela mosala na ngai zala nzambe oyo kobatela ngai yawe bisika nyonso na kotambola bisika nyonso na kubaka motuka na nzela yawe nasengi protection na yo na ndako na ngai yawe nasengi protection na yo na banzela na ngai yawe nasengi protection na yo na mosala na ngai yawe nasengi protection na yo zala nzambe oyo kobatela vi na ngai zala nzambe
okolongola makamakasi, okolongola badifikulte, nakati na vinanga, nakati na sante na ngai, Yesu kolo papa, yo debate la sante na ngai, yo debate la vinanga ngai, longola makamakasi, longola badifikulte, yene mebisika ozali, seka protection na nzambe, nakati na ndako na yo, nakati na bana na yo, nakati na mobala na yo, bebete nzamba bomba yo, bebete nzamba bomba bana yo, na litumba nyonso, eno muna kokana, eno muna kokongisa, nzambe ya protege yo, nzambe ya batela yo, nzambe ya bomba yo, papa na zela kosenga na yo, batela bomba na ngam, batela ndako na ngam, batela mosala na ngam, batela zina ngam, quelque soit ma projet mon ngam, quelque soit ma projet ne lui, la cette protection na yo, nikolo na zina ngam, nikolo na ma projet na ngam, nikolo na ndako na ngam, nazana kosenga na yo, na kombo ya Yesu, nazana kosenga na yo, na kombo na Yesu, nazana kosenga na yo, na kombo na Yesu, nazana kosenga na yo, na kombo na Yesu, yo batela ngam, yo bomba ngam, yo protege ngam, nga pokona kokona kokoboke, na kombo na Yesu Masia, au nom puissant de Jésus-Christ, na kombo na Yesu Masia. Oui, bien aimé, ici, quand vous êtes toujours quand même si j'ai la protection. Bien aimé, que nous aussi, nous sommes Zambia, nous avons ma sur ma casse. Nous sommes peut-être que vous avez la difficulté. Oh, nous sommes en train de placer les besoins dans la vie, bien aimé. Que nous aussi, nous avons la difficulté, nous sommes. Obstacle nyonso munguna kuko placer na kati na vina yo, na kati na bana na yo, na kati na mobile na yo, kene ko senga te nzambe na lola alongo na obstacle nyonso oyo munguna zali ko loka kokana bazali ko luka te ba placer difficulté moko songolo pakala liboso na yo, bazali ko luka te ba cha maladi moko songolo pakala liboso na yo, poete ole kana ko progresser poete ole kana ko percer poete oza suna makasi ya kosala mosala te na kati na mboka oyo kende ko senga te nzambe na lola alongola maladi alongola makamba kasi alongola difficulté nyonso zali ya monda molili oyo bazokana oyo bazobongisa na kati na vie na yo meme na kati na bana na yo na ndenge babami klasi boye bakuta na premier songolo pakala kende ko senga te nzambe na lola alongola makambo nyonso makasi na kongo na somasia to bonde bongo Yesu kono papa nazala bosenga te papa venez makamakasi, yene longola ba difficulté, yene longola makambo nyonso ya molili, oyo bazokana, oyo bazobongisa, mpona vina ngai, maladi nyonso ya monda molili, oyo monda monguna, oyo monguna, aza koluka te, aimpose ngai, nzambe Yesu nzambe na lola, papa longola makamakasi, yawe longola makamakasi, yawe longola makamakasi, na kati na pokwa na lelo, na kati na ndako na nga, na kati na banzela na nga, na sengi longola makamakasi, nyonso bazobongisa, nyonso bazokana, na monda ba plan na bango, ba projet na bango, Yesu kono papa, confusion na yo, ekote na kati na ngambo na bango, Yesu nzambe na lola, yawe longola makamakasi, yawe longola makamakasi, na kati na banzela na nga, na kati na banzela na nga, yawe longola makambo nyonso ya makasi, longola makambo nyonso ya makasi yawe, longola makambo nyonso ya makasi yawe, longola maladi yawe, longola badifikulte yawe, obstacle nyonso papa, oyo basiko pele musango, oyo basako bonisa, na kati na vinanga, na kati na banzela na nga, na kati na bandeko na nga, yawe longola yango, yawe longola yango, na kati na pokwa na lelo, na kati na pokwa na lelo, na kati na pokwa na lelo, yawe nkolo papa, ndeko na ngai, senga te nzambe na lola, alongola makamakasi, na ndako na yo, epa ya mobali na yo, epa ya bana na yo, yose bazokana, yose bazobongisa, poete, okuta likambo moko songolo pakala, ozala makasi ya mosala te, okuta na pemele songolo pakala, na kati na libala na yo, senga te nzambe, alongola makamakasi, alongola badifikulte, na ndako na yo, na bana na yo, Yesu kolo papa, longola makamakasi, longola makamakasi, longola badifikulte papa, na pokwa na lelo, na banzela na nga, na banzela na nga, na banzela na nga, na ndako na nga yawe, papa longola makamakasi, na pokwa na lelo, na pokwa na lelo, yawe longola makamakasi, yawe longola makamakasi, yawe longola, yawe longola, yawe longola, na pokwa na lelo, yose bazobongisa, bazokana, mpona banzela na nga, yawe longola yango, na pokwa na Yesu Masia, au nom puissant de Jésus-Christ. Oui, bien aimé, ici, quand vous allez, papa, maman, oui, il y a seulement qu'on a mangé chaque négocié qui a été. Bible dit, dans Jérémie 33:3, invoque-moi jour de la détresse, je te répondrai, tu me glorifieras. Kede ko senga te nzambe na lola bien aimé, atelema na kati na bitumba na yo, na kati na pokwa na lelo. Bebete nzambe na lola, bitumba nyonso bazali kokana bazobongisa lisoko na monda molili.
Zamba muto na yobi tumba. Zamba kota likambo na yobi nemena kati na poko na lilo. Likambo za liko tumisa yobi. Oza kotumisa pete tadibota na nga na yebi yangote. Kasi nzambo a permettre te. Oza su connecté na biso na poko na lilo. Kene ko singa te nzambe na lona. Atanda loboko na ye. Na kati na vi na yo. Na kati na ndako na yo. Ba difficulté nyoso ya monda molili. Zamba leka na kolongola yango. Zamba bitumba na yo, akota bitumba ya ndako na yo, bitumba ya bana na yo, bitumba ya mwasi na yo, bitumba ya libota na yo, senga te nzambe na lola, na trône na ebisika azali, atelema, akota bitumba ya vi na yo, na kombo na sumasi ya togobe libongo. Oyo Yesu kolo papa, na kati na pokwa na lelo, yawo neza na bosenga na yo, papa yote kota bitumba na nga, Yesu kolo na yo, soko koti bitumba na nga te, soko bitumba na nga ya yo, nani msoko bitumba na nga, na kati na pokwa na lelo, yawo neza na posa na yo, yawe na zana masenga na yo, papa telema na yo, yawe telema na yo, na zako telemisa yo, na zako telemisa yo, na kati na zinanga, na kati na maproblème na nga, na kati na ndako na nga, yawe telema, elebe telema, kosi na yuda telema, yawe na telemisio, papa telema na yo, yaboko na yo yawe, eblese, ezabo tusete, yawe semula le boko, yawe tanda le boko na yo, na kati na papa na yo, yawe telema, yawe telema, yawe telema, elebe telema, elebe telema, elebe telema, kosi na yuda telema, papa na telemisio, na kati na mtumbaranga, Yesu kore, para bitumbe telemi yawe, para bitumbe moja mwenye telemi yawe, bazoka na yawe, zina ngai, esuka na njela, papa na zana besenga na yo, yawe telema na papa na yo, papa kota bitumbaranga, yawe kota bitumbaranga, Nanga, kote mbangulia nanga, kote mmoja mmoja papa, Yesu bazokana, Yesu bazokolisa, pona zinanga, pona bande konanga, pona libota nanga, Yesu kole papa, mepo mekonga na bisha seka, yabote le mana yo, papa kele mana yo, na kati na poko na yo, na zana bosenga na yo, papa kele mam, elo bete le mam, na zana posta na yo, na zana posta na yo, na poko na yo, kele mana bitumba nanga, kele mana bitumba libota nanga, papa na zana posta na yo, yabote le mam, elo na pokwa na lelo, na zotele misayo, na zotele misayo, na kati na pokwa na lelo, kota bitumba nanga, kota bitumba nanga, kota bitumba nanga, kota bitumba nanga, kana moja mwenye teremi, moja mwenye teremi papa, bangule wa teremi yawe, bazali kolukete, bao tefu nanga, bano mwela vinanga, na kati na tena moja oe, Yesu kone papa, na zote kusemba na yo, na pokwa na lelo, na pokwa na lelo, na pokwa na lelo, papa kutika ngate, elo peko kutika ngate, na temi yo papa, tele mana yo yawe, tele mana yo yawe, kota bitumba nanga, kota bitumba libota nanga, Pablo se le va a dar, Pablo se le va a dar, Pablo se le va a dar, la poco la león, él lo mete le va, él lo mete le va, todo lo que está en la dar, todo lo que está en la dar, la poco la león, ya no se le manda yo, ya no se le manda yo, la se le visita a su mate, la se le visita a su mate, la poco la león, papá, la poco la león, la poco la león, la se le visita a yo, papá se le manda, todo lo que está en la dar, todo lo que está en la dar, él es su color, tú te le estás dando papá, na kati na zinanga, tuki ya tanda dunia wewe, nomina za ubela, na kati na zinanga, Yesu kone papa, Yesu kone na wewe, papa kone mam, eno kone mam, na poko na wewe, Yesu kone mam, eno kone mam, na zana pesa na wewe, kota ni kamona kam, kota ni kamona kam, kota ni kamona kam, na zana pesa na wewe, eno kone mam, na poko na wewe, kota ni mwenda mwini, kota ni waplana babo, kota ni wakabisi na babo, Yesu wazokana, Yesu wazokana, Baposhe na bango, kote zinanga yawe, kote ndaku nanga yawe, bapate le mana yo, bapate le mana yo, nazana posa na yo, nazana posa na yo, na posa na yo, na posa na yo, kote na ngula nanga, kote na ngula
Yes,
Oui, à ce bien-aimé, ici, Kaozari. Nous avons peut-être des voix qui nous côté les mamoké. La katina moment tous les qui nous s'opposent côté les mélangoya nyoso. Peut-être mon gona za kokana. Kwa zo bongisa na katina fina yo. Bien-aimé, Bible zali kolobete un jour. Ba juif basala qui Paul complot. Bazali kolobete ba koliate. Ba komela te tikinote. Ba le kana kombo ma Paul bien-aimé. Peut-être que vous avez katina mboko oui à solo oui na sekumba butuka na zana katina ndako na libala oza ko sala mosala mo ebite nino bazokana mo ebite ndio bazobongisa pona vina yo pona ndako na yo pona bana na yo pona mobali na yo bien-aimé na katina moment bisiko zali tozoke ne ko telembina ba projet no so ya munguna o bazokana pona vina yo pona ndako na yo to sengete boto na nzambe na pokwa na lelo ebe bisa misala na bango ebe bisa ba plan na bango na kompone sumasia toke ko bonde na yo no puissance de Jésus ya boto bela ni moto na yo moto na nzambe moto na nzambe na pokwa na lelo ebe na ko bebisa ba projet no so na bonde no libo na basokana pona vina pona mbotaka moto na nzambe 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 na pokwa na lelo esotumba Oui, à ce bien-aimé, la casse n'a moment où, quelle est la solution de notre ensemble, et les canaux qu'on a là, si tu es seul, nous sommes, il y a un monde de mon lit, parce que vous pouvez imposer, il doit imposer, maladie, mon gosse, mon pacala, na kati na vina yo, il doit imposer, obstacle, mon gosse, mon pacala, na vina yo, na ndako na yo, na bana na yo, c'est que tu es mort ensemble, et si qui ça, nous sommes mon lit, il y a un monde de ténèbres, il doit imposer, na kati na vina yo, na ndako na yo, na bandeko na yo, na bana na yo, notre ensemble, tumba yango, na kombo de sumasia, te bonne toko, on parle le puissant de Jésus, notre ensemble, et ce tumba, si que c'est le son, il doit imposer, Filanda, il doit imposer, Kokalanda, Kandekolanda, notre ensemble,
Oui, à se lever les mêmes situations. La quatrième moment, délégation de cette moto ensemble. Et c'est qui ça? En termes de surveillance, parce que nous avons placé la quatrième d'Ako, na mutuka na yo, parce qu'on ne va pas contrôler, même finance na yo, parce qu'on ne va pas contrôler, même au salaire na yo, c'est que tu moto ensemble. Et c'est qui ça? En termes de surveillance, na banzele na yo, moto ensemble tout bago, na quatrième d'Ako na yo, na quatrième mutuka na yo, puisque le soko tambola, puisque le soko kota, banteli noso, parce que nous avons placé, pour tu vas contrôler finalement. Contrôler le bal na yo, va contrôler moi si na yo, va contrôler le bal na yo. C'est un moto ensemble et tout le monde a fait qu'on a na commonne sur ma siette de Bongo. Par le nom puissant de Jésus, le nom puissant de Jésus, le nom puissant de Jésus. Nous sommes à réclamation, et ce qu'on nous dit, et réclamer banana, et réclamer finance, et réclamer finayo, et réclamer banana, c'est que nous sommes à ce qu'on nous dit, bah réclamer katina finayo, n'a pas quoi dans l'homme, et si qui s'ama, et tout maman, que c'est que tu peux tout l'ensemble, et tout maman, réclamation nous sommes, et ça qu'on nous dit, et l'anda yo, et l'anda banana yo, et l'anda banana yo, et l'anda moissina yo, n'a katina boka oh, c'est que tu montes l'ensemble, et si qui ça, réclamation
situation nyonso ya monde bolulu to bonde bongo la kombo na sumasia et par le nom du Seigneur Jésus moto na zabe na moment où nous allons continuer à moment d'exhortation na biso maboko na nzambe kende kosenga sote nzambe lekana kolobela yo na pokwa na lelo na nzela ya mobu na ye kende kosenga sote lelo bana nzambe lekana ko transformer vie na yo elekana kosala quelque chose na kati na vie na yo lelo bana nzambe longo na kameso ya makasi lelo bana nzambe lekana kosala na yo na kombo Yesu Masiya tobondeli mo oyo toza kotika mama wakati na maboko na yo totikile susu mobu na yo pende kati na maboko na yo ekana koutilize puissance kati na maboko na yo tikete nzambe lelo oyo kobima kati na maboko na yo ezali liloba oyo kotambola place koutilize biso kati na maboko na yo na kombo Yesu Masiya oui asolo ata tozopesa papa na Jésus na loba toke kobetela Yesu Masiya maboko makasi tobetela Yesu maboko. Donc, Nazoloba pendant quelques minutes, après tout ça, la prière, Nasima to clôturer prière. Bazo Subabiso na Bible, na Genèse chapitre 12, verset 1. Genèse chapitre 12, verset 1 jusqu'à 5. Na kolinga ke na pokwa lelo tosambela ndenge totikala kosambela na mote. Puisque Bible lobi bisika mibale pe misatu basangani kombo na Nzambe zawana. Et puis atikala kokutanisa batu mibale misatu pamba te sanke à permettre. Genèse chapitre 12 verset 1 jusqu'à 5 zoloba. L'Éternel dit à Abraham, est-ce que tu peux côté le mopona honorer un peu le Nzambe, pardon, avec tous les respects que je vous dois. L'Éternel dit à Abraham, va-t'en de ton pays, de ta patrie et de la maison de ton père, dans le pays que je te montrerai. Je ferai de toi une grande nation et je te bénirai, je rendrai ton nom grand et tu seras une source de bénédiction. Je bénirai ceux qui te béniront et je maudirai ceux qui te maudiront. Et toutes les familles de la terre seront bénies à toi. Tofani Nase. Bible lobi Zamba episi Abraham longwa na ndako ya tata na yo pe na ndako ya mama na yo na libota ya bandeko na yo. Ngai Nzambe na kozala na yo na kosala na yo tata ya mabote bele. Na kokamba yo partout yo konyata matamba makolo na yo okonyata. Okonyata matamba makolo na yo okopambola mape na kozala na yo.
simakati na kokita nzamba lobi mabota nyonso ya mokili ekopambola mananzela na yo. Mabota nyonso ya mokili ekopambola mananzela na yo. C'est pourquoi yo ndengoza wana en tant que mwana na Nzambe kondimaka te na esprit ya échec na vie na yo. Kosepelaka na échec te, kosepelaka na liwa te, kosepelaka na passe te, kosepelaka na maladie te, kosepelaka te na makambo makasi na vie na yo. Bien aimé, sima ya makambo makasi kolanda mutu eloko elandaka mutu eza liwa. Sima ya maladie kokonza mutu elandaka mutu sima eza liwa. Pona nini? C'est parce que maladie wana ezumoko na porte d'entrée. Eza lokola mutu azobela sida. Tuna ba médecin bakoyebisa yo tala nzoto ya mutu tango azobela maladie ya sida. Ozokuta ke kati na nzoto ya mutu maladie ya sucre ezali, maladie ya diarrhée ezali, maladie ya tension ezali, maladie ya fièvre ezali, maladie ya rougeole ezali. Toloba ke na nzoto ya mutu moko wana. Donc mupepe nyonso epidemie nyonso ekoki kobima kati na mboka, il faut ezwa kaka mutu wana. Ndo monaka basalela bango kir yake no a respecter kir wana après 6 mois akende lisusu na hôpital azwa kir mususu. Bien aimé dans le Seigneur, na oyo etali fi ya mutu na sa mokili ezalaka na batu mibale nde bakambaka mutu na sa mokili ya liboso aza Nzambe, ya mibale aza Satan. Nzambe akambaka mutu mpona koeshuwe te, mais Satan akambaka mutu mpona koeshuwe. Loba mena bien. Échec ya Satana ekokani na ya Nzambe te. Nzambe akoki kopinir mutu, sima ya kopinir mutu après alimbisi. Mais Satan soki alingi apinir mutu suka isuka asali nini akoboma ye, suka akosali nini akosambwisa ye. Lelo eza na makambo makasi ezolanda biso na vie, c'est parce que tofongolaki porte na ba vie na biso. C'est parce que tozalaki kidiba. Bible ezoloba malheur à la terre. Pourquoi malheur à la terre? C'est parce que Satan a quitté na mokili na kanda makasi. Satan a quitté na mokili na kanda makasi. Kanda Satan a quitté na wana mokili za pona konyoko na baoi bazaya Nzambe. Ndio moniki Job asabota kibana, Job atikali maboko pamba. Akomaki na mituka, Job atikali maboko pamba. Asasobaki bandako, Job atikali maboko pamba. Lelo yo pe lelo atikali maboko pamba. C'est parce que ça na mutu moko apeti tour na vie na yo. C'est parce que ça na document, c'est parce que eza na esprit moko ya force moko ya représenter oye fadi na vie na yo ezo konza yo ezo lingate ko bénéficier mbuma ya limumu na yo ezo lingate ke o bénéficier bana oyo nyokomela otangisa classe ezo sepelete ke yo bénéficier mbuma ya poto ozali il faut tambola katuta na mai na misu bien aimé Nzamba yebisaka Abraham mai ya misu ekozala bilei na yo te. Il y a un temps pour toutes choses. Eza na ta ya kolona peta na ya kobuka, eza na ta ya kobota peta ya kokolisa bana pe kolela bango. Nzamba boyaka Abraham aleka na mokili lokola mulingalikaya. Bien-aimé dans le Seigneur, nani akosepelaka na mokili oyo atambolaka balakisaka ye musapi, atambolaka bafingaka ye, atambolaka santina. Bien-aimé dans le Seigneur, lelaka liboso na Nzambe ozala na valeur, ozala na valeur liboso na Nzambe, ozala pe na valeur liboso bato mokili. Même ata mutu mokili akochola yo, mais soki Nzambe asepelaka na yo, soki Nzambe ayebi koza mwana na ye, suka mutu oyo afinga yo akochange langage. Loba mena bien. Loba mena bien. Batu bafinga Abraham ekomba abotaka te. Batu bafinga Sarah ekomba abotaka te. Kaka batu wana un jour ba changer langage. Bien-aimé dans le Seigneur, ndeko moko akufa misu kati na Bible. Batu bafinga ri muwongi mosengi yambo. Mais le jour Yesu afungola de bwana misu, batu babadi koloko. N'est-ce pas celui? N'est-ce pas oyo? Abandaki kotela manakuwa ya nzela kosenga mbo bamususu balobi non azo rassembler azo linga kokana bamususu balobi non ezaye bamususu balobi non eza suka bamususu baposani balobi oh nani asaleli yo miracle nani afongoli yo miso ndeko alobi Jésus-Christ de Nazareth a fait quelque chose dans ma vie, a fait de la boue. Abandi ko peta lisolo. Il faut peta lisolo na vie na yo. Ya ke Nzamba lokota yo dineya. Ya ke Nzamba lokota na poto. Nzamba sokola yo. Yo mutu zalaki mutu moko fingama. Yo mutu zalaki mutu moko zangatina.
Bien-aimé, quand eloko ya basi ndezamba lokotaka. Quand eloko zangati na ndezamba lokotaka. Tikazambe na ngalo koto na poko ya lelo. Alongola malaki na zina yo. Alongola pasi na zina yo. Alongola kisida na zina yo. Alongola liwa na zina yo. Alongola malaki nyonso. Ya attention. Bando kiba yo. Matthieu Nangesi. Exhortation Nangesi. Rendez-vous lobby. Uzama pambo la bisonyos. Kita mutuno na se. Kita mutuno na se. Pambo la zambe pon exhortation oi. Yebi sans zambe. Batali singo fongola mukufumishi. Ofongola mukufumishi mishi. Ofongola kaimishi. Batali singai. Opesaka Abraham abani. Opesaka Abraham mwana na kombo ya Isaac. Batali singai ke yo eshua kate. Yo eshua kate. Obandaka na moto jineya. Otombola kamoto. Yebi sanzabe. Merci pour la message oi. Nasibi yanga. Nasibi yangai. Nasibi yango. Motema nange fanda kimia. Na ebi ke no le panier circule encore. Na ebi ke no tour nanga bezali. To sabel na kobone shabela. Papola zabe pour la message oi. Zabe to papolo pour la message oi. To papolo pour la message oi. To papolo pour la message oi. Poto zali zabe wonen. Poto zali zabe mara. Poto zali zabe ya motema mara. Merci oi. Merci à vous, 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 Zabé Mounene, merci à vous, Zaboy Chokalikabouté, merci à vous pour la message au Pessin à la Bobalelo, merci à vous, Yakena Bangate, Naïka de Sosopiko, Natia Kondima, na Kokonaïs. Yoka bien aimé. Dans chapitre 3, non, dans verset 3. Zambazoloba, je te bénirai, je rendrai ton nom grand. Yepisa Zambé, Pambolangai. Komisanga tata ya mabote bele, Pambolangai. Komisanga petina na bisu ya batu. Tina te ezalaka pe na tina un jour. Yepisa Zambé, Mbabola, babakela soyi, babakela krasha. Un jour, bazwaka Mbabola, wana babeti yango marteau. Et baluki Mbabola. Doli Zanza, babakela krasha. Un jour, mutango lokotango, abeti yango marteau. Et komi Mbabola, ekoti un jour, nandakwa mokozi. Mokozi alabeli yango. Yepisa Zambé, nga mutu ya famille ya pasi. Nga mutu na boti bana. Nga mutu na zana mboka oyo. Zambé, tike to pesanga voiler. Tike to changer identité nangai. Dengo chanjaka identité ya Anna. Dengo chanjaka identité Abraham, dengo chanjaka identité ya Sarah. To sabeli pe na kombo na Yesu. Maloba ni balo komisa na poko alelo ni boso na Zambé. Zamba ko pango na yo. Zambé a changé identité na yo. Zambé a changé identité na yo. Changer identité ya mwana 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 na yo. Papa na bikama Yesu. Kusikama moti Zambé. Mosu na bokama. Yawe Zambé. Kusikama moti papa. Yawe Zambé. Papa na bikama Yesu. Changer identité na babu papa. Yawe Zambé na bikama papa. Zambé pangole papa na changer identité na yo papa. Alena poko aleno papa te Zambé. Sunga ye papa, sunga ye. Sunga ye Zambé. Sunga ye papa na kai sunga ye. Zambé sunga ye. Changer identité na papa. Changer identité na Zambé. Changer identité na Zambé na Luna. Zambé changer identité papa na bikama Zambé. Changer identité na papa na bikama Zambé. Changer identité na papa. Changer identité na Zambé. Yoka bien amen. Lobi na butu na pesi requête moko na yebisi bana na Nzambe. Na lobete renya bandoke longwa na vina yo renya Nzambe koza yo. Zamba le Bible le dit que ton règne vienne. Notre Père qui est aux cieux et que ton nom soit sanctifié. Que ton règne vienne. Et que ta volonté soit faite sur la terre comme au ciel.
Bien-aimé, n'ayez qui va n'enzaber na boutuke na veiller. Il y a que les gens dans la bâtiment vivre volonté ya bandoki et non volonté ya Nzambe. Pas vivre volonté à batamité ma paix. Ozo vivre volonté à mobali na yo. Ozo vivre volonté à mwasi na yo. Ozo vivre volonté à mutu moko azo manipuler yo. On dirait télécommande na maboko ya mutu azo ta la TV. Aliga changer. Teke pe bazo sala yo na monde à ténèbres. Yebisa Nzambe renya bandoki. Eloko na vina ngai. Renya na yo kozangai. Na mona changement na vina ngai. To sambe na kombo na Kristo. Ça la prière. Zambe regi na yuta sama likona ngai. Yotoreni Seigneur. Yotoreni Seigneur. Yotoreni Seigneur. Regi na yuta sama likona. Regi na yuta dans ma famille, volonté na yo talisama na vie na ngai na famille na ngai.
Volonté na l'hôtel, ça m'a ministère nangal. Et ta volonté soit faite, Seigneur. Oh, véritable Dieu. Oh, ma dégalé. Oh, ça, tu l'as Israël. Dans la force à la lumière. Oh, tu dis la bocama. Dame la mela. Zambe aishoka likabutena via muti. Zambe atika muyenge meni mukono moko takufa. Eloko nyonso ya mabe telebi liboso na yo ekoya na pokwa lelo. Soki ebengami liwa, soki ebengami kotambola na mai na miso, soki etelemi kosambwa, soki etelemi accident, soki etelemi baphénomène, bamari de nuit, bafemme de nuit, soki etelemi lien de famille, soki etelemi tabernacle ancestral, soki etelemi prison ya famille, eya mamoto na Nzambe, tosambeli na kombo na Kristo. C'est la prière, Nazar, c'est la prière bien amen. C'est la prière, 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 c'est la prière. Oh, c'est la Nzambe Tumba. Et le Seigneur se fait le plus de son âme. Le Seigneur se fait le plus de son âme. Le Seigneur se fait le plus de son âme. Le Seigneur se fait le plus de son âme. Satan alingakia sala ana je pete ana ye bakage kengai na bota kate mbanda na ye peni na zo sekaye butumo ana ta fani kaka bongo mukoloboko ana telemi alobi ngai na se kombate na bota ka ana ye ne kiriza sambeli ana zima loboko ute pa yemi le sacrificateur et alobi kombata lelo yo okobanda zem année prochaine okokuba zem ngape na solo bake kobanda lelo oza lusu mutu ya pasi te bisika kina yo kangama ke fungwami ozo sala prière mutu nyonso alinga sala yo je nyonso bazo sala yo ya kotika na maboko pamba ya komikuta ozolela mutu nyonso azo sala yo je mutu nyonso akani yo na vi ya pasi ayamba moto na Nzambe kosami na kombo na Yesu sala prière.
Pamola za alikuwa na deliverance na person hapo kwa nilitosa tena kwa Mones. Toko mimi nasuka.
Père Céleste, Mosungi na kokamwa, ton péché, merci pour la délivrance. Au rendre mission na poko alelo. Merci, merci. Au kosakate, aux alakazambe oyo surprendre kabati. Merci, merci pour la oyo sali, pour la maman, pour la papa. Merci pour te permettre que biso tozala na poko alelo awa. Yahweh, merci, merci. Ozozo qui s'acquitte te pe alobi na maboko na Nzambe. Nzambe asala pe miracle koleka ya lelo. Komosala te ke lobi ezali suka ya service na biso ya 30 jours. Oyo clôture kozala les 5 toloba dimanche prochain. Tokozala na invité spécial pasteur Tati Tchokodi ya Aseka Washington. Yenda côté ya dimanche prochain. Sa prière que Nzambe service aussi la lobby. Clôture kozala semaine prochaine les 5. Tolingi miracle etalisa makati l'église. Même ata mutu akoya ya kobela abika. Même mutu akoya na problème a trouver solution. Tosambe na kombo na Yesu. Yahweh totiki kiliti alobi na maboko na yo. Nzambe tikete mutu nyonso akoya ata makolo lobi awa abika. Soki bakangaki na prison ya Satan na Nzambe afungwama. Soki balobaki ke yazala kaka mutu ya kolela na kolela. Nzambe konyata ya konyata awa. Yesu awa eza lokola vite refuge. Nzambe na bikama ville de refuge eza bisika bana na yo bakotaka soki mutu akoti kaka na ville de refuge abikaka tikete Nzambe na bikama miracle interdit salama kati na biso journal lobi Nzambe na kombo na Yesu. Amen. Nzambe apambola biso nyonso tobeteli Yesu mboko makasi. Soki oza na ofranda na yo osimbi na maboko koma Bible ezoloba ke bayaka liboso na Nzambe maboko pamba te mpona ntina ya lelo tosukeli awa. Na sepeli na présence ya mama Nabiso Jeanne Auti Texas azali mama koluti ya mama Francine. Vraiment sepeli kosangana na biso lelo mokolo na ya liboso anyata makolo kati na biso na église Aseka. Nzambe apambola yo mama abakisela yo mikolo asala ke misala na yo efungwama ekende liboso yo mutu oza wana simba ofranda na yo ozotambela mpona tina ofranda osambe na kombo na Yesu. Sala prière Bible elobi bayaka liboso na Nzambe maboko pamba te